Mbote na bino studio bisika bozwami bisika bozali kolanda sikoyo napesi bino mbote na kombo na Yesu. Lelo naolambela bino biloko oyo makayabu na nga ngoyo na okalinga ngo na olamba ngo na ngai oyo eza ngai na sina tokisaki yango oyo na kochango musaka na ngai na kosansa ngo na mbisi ya kokauka oyo eza ai etangawisi na ngai eza ai na nga na niki na kochango aubergine oyo eza muscade na kochango 3 tomates ya mbuma pilipili na nga oyo eza matungulu oyo eza poussière na nga natie makayabu na nga awa natie mai na nga mpo natia mosaka na nga natie tomate na ngai oyo natie eza ai na ngai natie ya aubergine na nga makayabu na nga ngona longo donc na moto eseka 15 minutes na moto biloko na nga oyo bomonaki natiaki ai aubergine na nga na tangawisi na tomate na ngai donc esali kaka 5 minutes na moto yango nazotia sikoyo ngai na nga oyo eza mbisi na nga ya mobusu natie poussière na ngai lutu moko makayabu na ngai ok bomoi biloko na ngai ndenge ebeli donc na moto esali kaka 30 minutes e natiaki makayabu na ngai mbisi mosaka